ozo kokate fona fanda kana robe na ofanda na robe de nuit toute la journée basala nzambe bayaka na ndako bakutanga na robe de nuit makambo bapasa ya nzambe mususu tozana bango bayebi babi bazomona photo te tamakomba batete bazela na lakisa bango o makolo akandi oyo makolo ya kandi basali ya nzambe bayebi yango bandeko makambo eza. Bonjour la grande famille de Myriam de Jésus News TV, bonjour à tout le monde, j'espère que vous allez bien. Le lot aux allus lundi le 24 janvier 2022, to elibino basango ya ba comédienne na biso. Karine Yamado boyebi be bolinga mingi, Naya Gabi, Yaya Baleki. Qu'est-ce qui se passe encore? To lali to lamuki bandeko ka ndenge baloba. Chaque jour quand on dort, on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Ha, ba nouveau dossier na ba nouveau dossier. Yamado akatani mabe asiliki mabe neta panza mutu neta boma mutu émission esili Yamado aluki ba pile torche ba pile po sala kaka émission alobaka ka se déchaîner azaya kotombuka ba secret ya somme ebimi awa makambo liwa makambo ba malade makambo belé batu bakufa ba diane bakufa na bango bakombo se retrouver awa na ko poliso ba fesse na ko sala boye na ko zongisa boye eza ya koyinda bandeko na ngai donc totiki bino bolanda en intégralité makambo nini ezoleka na finalement tomeke non koluka tozomona ka ba parti ndam toyeli bino nyonso bolanda bo comprendre makambo bandela ki wapi esukeli wapi komi na niveau nini vraiment Karine Yamado très fâché donc na ndenga mukete donc totiki bino bolanda soki bana baza pembeni tia bana pembeni po makambo eza awa boko comprendre boko yeba nini yango ezolekana biso de notre part tosengi kimia kaka renier Yamado kitisa motema bobongisa en privé en coulisses et bandaki de ana cesse exploser boy en public mais bo mekozonga bobongisa ya Gabi azaka yana yo botia kimia botia un peu kimia ka ande to lobande to sengi et qui ça là bien sono s'abonner na Myriam de Jésus News TV s'abonner biso a eleka aboué au raté okoraté biso les kaboto ila bino basango ba personnage public basango ba comédienne na bino na ba comédien basango ya mboka basango makambo nyose lekana na mokili to sengi bino bo s'abonner et belé to ila bino basango ya biso ba chrétien oyo ba pasteur bazoloba oyo Jésus Christ azoloba mambo belé to ila bino na Myriam de Jésus News TV biso nde to telemika na bolingo pour Bible biso to za na bolingo rando tiwapi. Donc voilà, et l'autre me mène bien mon lelo. Moi je vous dis bye bye, bisous, à la prochaine. Kozanga te ko beta tour na communauté na biso et qui ça là bien. Na tiki bino le bolanda, tina suka. To mona nimbala sima. Émission to kotika te ata pour que 100 francs ensemble à 18 piles to 6 émission. Landanga IAR. Oui. Yo ko lo balanga mba monte o banda ko takine ngamba mo na téléphone. Donc c'est pas la réaction. C'est pas la réaction a été. Directement. Tant on a répondre bon, non là qui ça on a ça on a fait ça on a répondre. Donc on ça échange de paroles na téléphone. Na Google na quatre groupe to na groupe te en dehors à groupe. OK. Donc on ça échange de paroles abandi ko ganga abandi ko loba tant abandi ko ganga abandi ko loba ngape na ganga ki. Comment ça toi zate? Oza mwana muto wa zate. Et là, tu me respectes, je te respecte. On respecte, on respecte. Non, on va monter, on va faire la monter. Mais Batunyo sauté les badominaka. Mutunyo sauté les badominaka. Et ça, la makila, nous sous yoko dominé. Yo, ça lion, non, ça lion. Tout Kassi. Oui, pour la limite. Non, ça m'a bella peut-être. Non, ça m'a bella peut-être. Asali voice alobi nanga boye. Elle est allée plus loin. Alobi nanga boye. Yozo sakanelanga na kolakisa yo. Po eskisenga na baterme na ngina loba oya lobaki. Na ko poliso masoko na ko bebi so nzoto. Nzoto ana eko bebo masoko na ko simba kuna maboko. Oh ya solo. Omoni diana kufit akoti mabele na koto mabele. Wana ene mutalobi na. Ene azoloba na ndengo wana na voice. Tama sali voice wana sali nga somo. Nde na zuba voice nyonso na transmettre ngo na groupe
aye ko effacer voice wana yango na lobi na kolimbisa te moko na kolimbisa za mokolo oyo na komona voice wana o comprendre ngana mabela peut-être osalinga mabe yo limisanga pardon non tu peux pas commencer que les gens qui choquent les gens voice sango a effacer voice sango a effacer ka voice sango ozoyokanga a effacer voice wana tango a effacer voice wana ngana o transmettre ba message na groupe mutatina ba message na groupe ezanga boko ngamo ko natinda ba message wana na groupe pona ko laksa batu ba yoka makambo oyo ezokoma entre ngai na ye nde omoni natinda ka message na groupe na lobby yeba ke ngape na zaka 13 impoli na za matata plus que yo na za très impoli na lobaki yango. Pourquoi? Parce que on t'a kotia muninga musapi na kati ya biso azate ngana zate yo ye ovande otola la pongi na ndaku no pona bezo sala bezelo mo boye wana TV yo finga ngo nwinga na ndeni place makambo ebandela ndia place makambo ebanda makambo nyonso yango wana na la bukana tongo na moni salope mo boye abimi soka bimi côté nini abando sa bémission finga nga oh afinga na problème ni on a tele finga banzo finga na mama na bon ndiko lingo tanga ba kombo te na ebité ngana kotanga ba komba batute na kotanga ba komba batute ngana YouTube babenga nga Katerina o ebité na YouTube babenga nga Katerina. Je me suis dit à koleka na TV afinga nga mwa moko boy ana forme ba mwa ana longilo kwa kisengi aleki na TV a ofinga nga na problème nini poto weli nini so na lobino oza mwa eza pona lakso ke oza nyama da fo ba kamo na kata zo to ba zong so na kata garde chien ba benga ngobongo bo pesa bino bata ba français kote ba boko la ba mbo ba benga ngo ba garde chien basa bato ba boko la kote ba boko la ba mbo bata poto ba yebia. OK bata poto ba tsindela biso ba expliquer biso pa da ba kanga ye ba zong se na kata ba mbo ba cha chaîne ba zong se e po za mutu taza nyama po so ka za mutu avant d'avoir dit mais tu n'as pas le canapé fait offrir moi moi sur scène l'hôtel moi sur tous les problèmes té likamunini atako mambabo no finga na TV na yana mutu té na TV na yanga moko na pena mutu na TV té au côté là na dit na bi mambo c'est si là vous et si la té na zongi si et si là ngane munoko zali ba suda ngane na libanga bango basala semu so la simbi pia e panzani on national la biso wala bango wale kite so la simbi bo pia e panzani vous êtes là bla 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 l'internet vous saka banani le no fobo sa so identité na bino vous sa banani ba hypocrite boya kana tenge bo sa semblant batu ba mona bino batu malamu nzoka batu mabe bo lia baninga sese bo bo baninga sese yo on la kelanga liwo sanani. J'ai gardé ça pendant un temps ébélé. Et tu te tais pas, on se continue à voir la télévision filmant. On est bon, hein? On se retrouve dans le souba et doka. Et on a doka kakitoko. Pour la longue, on la rappelle sans sa responsabilité, on a tchamono mupandi. Na yesiko. Après, tant que on y va au film internet. Mais comment tu l'as dit au film, hein? Lobi nango. Nazaki obligé na kota na kati ya site ba mikolo te ko mwana benga ba mikolo ko so bi muto aza pa ko lobi muto aza boye ba lobi ngala mukolo ngam na bote ba yango na lobi ngala na 55 ans d'âge donc elle a 55 ans d'âge ba to ba 50 ans ba to ba 52 ba to ba 53 ans ba kata ba âge ba koma ba 48 à 49 ans. La fille des grâces s'il vous plaît en tout cas ils ont direct na bino parce que vous réagissez qui ba réaction na yé donc toza censé autant ba message na bino pour na réagir par rapport à l'émission. Si vous avez des questions, beaucoup de la vidéo. Vous aimez la vidéo, vous partagez. Et vous savez, moi bien. Donc voilà. Vous avez un basaka ba hypocrisie ya na TV. Piso ba tama boke, tolinga nye kwa tika lipoto kwa tika. Ken. Wata na forme to na sens to na mo la ta tumba so ma peka makolo solo. Oya na TV o chela batu muno ko bu so ba boy ko. Oh, si on parle pas, tu vas dire qui vient, je ne parle pas, on va dire la soba, on va dire lenga biso. Et puis le gars, tu vas dire que c'est la pardon, c'est là côté.
j'ai pas ce temps-là. Non, on doit se pardon, la TV, on s'en a pas la scène animée. Parce qu'elle a défendu Diana. Parce qu'elle a défendu Diana. La défendre Diana, on s'en moue, à la façon de se défendre. Dans le moment où on s'en a qui a la position de faiblesse. Moi, je suis lobo pesate. Moi, je suis pesate. Yo ofinga ebembe batika yo sana. Azanani, azalakadani. Ofo batunyo so babanga e. Yasana. C'est maîtrisé là. Azanani. Pardon, s'il te plaît. Biso so to bela ka baton so to kwea kango. Mais nenga biso so nzoto za bakasi. Faut m'expliquer makambo batu ba yeba. C'est parce que j'avais défendu Diana. Ne faut la savoir la TV. C'est dans la mibali 500. Nzoto nanga. Et on soit par rapport à mais ozo ndenge makambo kende le bozo mona te que peut-être tozo banga te ozo la mal vie pas ba fanatique. Na lobby boya. Ba fanatique nanga ba traitant mal vie pour nga na symboli. Alors faut expliquer politesse nanga et yaki pour na nini. Vous comprenez? Ok, impolitesse c'est quelle partie? On a tant de déconnant les qui n'attendent à finir. Aleki abandi ko finga. Basali na plus de 5 émissions. Na benga Paco. So ba tuni Paco ayo sa bango. Na benga président Paco. Na bengi président Duchi. Na bengi ene na biso Domaze. Na bengi ene na biso moko kutu ezaki première fois na yebake yaya wana azaka na numéro nanga. Comme les bibi si je pense. Si je me trompe pas. Yek bango bazana no bena mingi na ba domaine ba visibilité te abengi nga pesina conseil mwana biso yaya tika lekinanga omokutu ya ndimeke na lekinanga lobi do mazeka benga nga apesanga conseil na milisusu ata ba 5 filles ya poto ba benga nga ba pesanga conseil ata ba benga ba pesanga conseil. J'étais blessé et nazaki na makasi ya olobate parce que je regardais dans un mitala nanga na yebi eloko na sali te moni makambo so ezaka ya okoza ozo se reprocher ata eloko moko boye okoki koya liboso ya bato oza makasi ya oloba te oye liboso ya bato oza na eloko ya koexplike bato te osali nini ozozanga justification mais nasala bango mibale eloko moko te oyokinga afingaki nga nafingaki po munoko nanga ezala sali peka nete bakangi mpe munoko nanga singa te mutu bapemaka na sali peka moninga aza te afingaki nga ntango afingi nga yango nafingaki ye okomprendre ntango makambo okatanga baoke te osasaka mani ntango makambo ebandi acharge mbango leki ne pan kende ofinga ye sosola ye bebisela ye vie ye mutu aza na réputation kosauve biso ba réputation so ekufa biso tosi tonuni biso bango babebe nga mama na bango donc leki ya ene nde mutu alekaki ko soki leki soki nani nayebi te ye mutu afingaki yo abandi kosala émission d'aller vite parce que j'avais défendu Diana aza na position de faiblesse. Diana aza na kati ya mutuka oto bengaka corbia Diana nzoto nena ekoti na nzoto malili te na défendre Diana nde na mema ngambu oyo na meli lelo na makambo na osibir lelo na internet leki ya nango boyebani bosola une fois vous comprenez une fois na téléphone je pense attends 3 fois si je me trompe pas banda obenga na bosola si je me trompe pas 3 fois mais on n'est pas des amis nous avons amitié te amitié moi ezaki ezosangisa biso papa tomona amitié ezosala ke ezosangisa biso na ye ezate donc en réalité il y a vu na ote voilà mais na fata bola la muna tongo ba fini ngako première émission deuxième émission troisième pour leur information makambo na memango na la police batu ba pekisanga e bakata président Paco e bakata kutu tobenga ke bakata ya boya na ete ya zali munio tobenga ke muninga génération na biso ngana eto âge moko bana 50 to na ba 55 d'âge ba on doit 4 ba âge na mbeli basa dia na ba 50 ti lelo ba kana ba 48 ba 47 ba 46 d'âge bilongezo nuna bino mais so boleki na TV ko za ba bébé so boleki na TV poto kutu na bokete o kata âge poto boke poto so ko za ba 18 ans mutaso bima baridi balobi ngam azama mangam na botiye mutaso na baridi awa ale
ngam na botie muto anuni ngam na botie mudakanya ngai koko na e. Et après tango bengi bato wana nyonso bengi bato nde na bengi bango président Pakwa pesinga conseil président Ducha pesinga conseil domaze ene domaze pa pesinga conseil ene bibish pa pesinga conseil mususu boy kombo ne kimanga bazaki kala bazaki fa ba 3 4 filles ba kombo ne kiminga ba pesinga conseil ba o bazaki na 4 groupe wana ba pesinga conseil e bakata alongwa e pana ye e bakata aya awa avant pana kito. OK. Et bakata pesinga conseil. Si c'est réellement yokangai. Comme makambo na justice te, mais plein de zakuna pour la kanga ngote na tika ngo polele. Na funda ba ona sur la grande instance. Ba preuve nyonso ba finga nyonso zakuna. Ce qui ba kanga mutu te, et ça pour na bateau na tangi. Na baki na ko répondre te to suka la justice pour maman ta bi maman bi a to répondre te to porter ka plainte ba kanga bango comme ça tant ba ko kende prison ne côté to ke yidi ke la puna. OK. E bakata mutapekisa aya na ndako avanda na kicho mwana nanga soki otunye bakata so na vanda place na olela na okokate na se bakata na okokate tika ngana sa ba réaction na ngande na osala apekisa nga tina suka wana bango ba konjo sa be mission ya ofiga kaka tozo wele la ngana bango nini pona defenda Diana zaki ebemba na muto kolobele ta muto kokotelete famille na mitso na banda okipe makamute to zaki na kata groupe comme to mibenga to za famille to zaki na kata groupe oyo bela ka créaki tu comprends to zaki na kata groupe o bela ka créaki po bela na ngai na ebakata to za génération moko bango ba bébé bozoki makimukolo banzoto nlela sake bokoli ozoki makimukolo longezo nunu oche fonde to che pata rode ezo simba te okotika te naza na maquillage makasi tata naza kande naza to kokani te maman madame kwezo kweya bino bozaka ba bebe bino ba mikolo ngam na sumbi bino na boti bino ba bebe ngam na bota bino Ponde to yaka na théâtre ngana sa mukolo na bino. Est-ce que ya ko bota yo o benge mama par rapport à nini? Botika kokotisa sila na makambo na zoloba. Na lobi lisusu na kata direct o. Botika. Na finga yete, na lobela ye mabete, na se défendre par rapport à question o ba pesa nganga. Botika kokotisa na bahando na boy nanga. Choko na boy. Jour où tu as un soir na problème nanga po batunyo so azaki na banda oloba na alo asola na batunyo so anga tam so nga so sangate tam so nga sex sangate botika na boy kokotsa nga na makambu na boy nanga ngai na respecta ka muto respecta ka nga soko ngate en tout cas respect sate na sana mwana grande fille na sina koli boye na ndenge na zali naza mukolo na bino naza koko na bino ngam na boti ba mama na bino na boti ba tata na bino ngam na boti bino nyonso na lobi bo bima na vi na nga lelo na yako sala mission pona koloba na boyi bango na vi na nga. OK, c'est na boyi bango na vi na yeta malobi na nga bongo opolisa nga nzoto akobomanga akolakisa ngai asalanga ba voice ya menace na ta wana na réagisaki te parce que nazalaki na posa tokende osamba okomprendre nga nalobi bien mutu apekisaka ebakata ozoyoka te ebakata aya avanda na kitio apekisanga navandi place na olela esi ebakata ntina niveau ya mama na nga esimba te ebakata apesanga conseil akiti tovandi wana alela na nga na sepelaka ne parce que azaka vrai aka hypocrite te
Ce qui a beau et non boy, il sera CP dans CP. Tu n'es pas là tout le temps venir blesser les gens. Yo kakando ya ka blesser ba ninga ko détruire ba vie ba. Oza commissionnaire ba vie ba tout. Oza commissionnaire. Yo oza commissionnaire. Oya ko simplifier à mutobi et comme na tour na baby ça. Oh pas au baby si. Et comme na tour na baby ça. Oh pas au baby si. Après on est dans la tête faut le dire que ngai na ça problème te ba limisa ngai boye boye oso blesser mutu. Oh. Boka musanga. Pour la collection de votre famille, mon côté, naza muswahili, naza mwemba, tout na baemba basakadenge ni baoye bisayo. Likolo na ngona zamuluba. Na de kolo na sangisa, trois kutu tina ya ba portugais. Oh. Makila na nga eza petete. Ce que mesana ko kwisa mitu ya batu, okokwisa bango ngati. Ya moto na leka na TV na bayi na limbisa te tilwa. Ah, na lega na TV na bina ko limbisa mutu te tiliwa na boyi na ngana limbisa mutu te. Tant na lobi na limbisa mutu te batu ba comprendre no mal et comme on ça chrétien na mutu ba libanga. Donc mutu ba ne ata ba bambi marto kion et reçoit te quoi chrétienne. Comme bango ba na mitema ya zelu soko simi we bien et panzali ba moko. Donc chrétien ni azana mutema libanga. Chrétien ni azali bende. Chrétien ni aza marteau béton. Bango la saba mira pente ba brique. Soko beti ta et panzani. D'accord, c'est bon bien te comprendre. Yango na lobi boy. Naga kuna changer bilamba. Mais ikei kaka déjà. Yango na. Ah? Pona loba bien. Bona zomuna kaka. Pona loba bien. En tout cas, te comprendre. Yango na solo ba boy. Kokata ngati. Yango na solo ba boy. Yango na solo ba boy. Touti mboka mboka. Eloko sangisi biso za théâtre. Mutu na mutu azana arena ya uti. Mutu na mutu azana bisi na ya mataki. Mutu na mutu azana masuo ya mataki. Mutu na mutu azana avion ya yelaki. Poto ya kokutanela na théâtre. Soki batu ba mesana ko banga yo parce que ozana domination sorcellerie eza bango. Ngai na kobanga yo te. Nazo yebiso lelo. Po bobwaki mpese, bobwaki mbasu. Naza ba photo. Ouais, téléphone puissant. Obi? Eh. Ya yanga nyokwa mita. Na nyokwa mita na kumisa nzambe po. Nzambe na ngaka champion. Omoni kisio katu baloba na Simba. Na Simba ko. Oh, ya makasi. Kasi omoni tango abwakela nga biloko wana tango bakende kosala ba solution na babwaka po ya kometanga bomanga okotsa kama bele. Tango bakesala makambu na bango e babwaki esimbi te. Omoni kote na kominga. Parce que mtakisi moi. Ah, oh mtakisi makasi. Mtakisi makasi aka. Mtakisi makasi. Oh. Il a rabattu, bon bébé ça va via battu, besoin de détruire battu. Maintenant il va conseiller, bon tu vas sans conseiller. Oui. T'as la degré. Tout ça va t'as la photo, tout à la photo. T'as la degré. Oh makola mwana nga. Oh makola mwana. Bandaki boy. Moni. Abokela mwana. Moni. Banana boy, abwakeli mwana. Et banana on ngaboko, mukusala nzoto mukufalu et comme ils sont là la photo. Pardon, là ngoma. Jana katatosh. Et comme ils sont là la ba osoka na nzoto on dirait ba mtsube so tchuba yo do so ko kate fona fanda kana robe na ofanda na robe de nuit toute la journée ba sala nzambe ba yaka na ndap ba kutanka na robe de nuit. Makambo ba pasa ya nzambe mususu tozana bango ba yebi. Ba babi azomona photo te. Tanga makomba ba te. Bazela na lakisa bango. Oh makolo kandi. Oh makolo kandi. Awa e bandi. Awa e mbasongo e bandi. Torche. Bongo torche. Omoni a tango e bandi. Na vimisi photo ko bomona. Awa e komo ya munene. Awa siko yango.
awa ere ekauki nga asaka bajete na prière yo bokelanga mbasu oza nani Maman, nous osons réagir. Vous voyez que ma réaction est après. eya omoni asiko ntango ekauki ntango ekauki yaya Pochasu. natya susu Te. Bango bacha. Yaya. Préparer donc ma réagir. nalobi boye soki nayebi ke baoya kofinga aya kofinga Avant les obligatoires, comme on peut déjà. aya kofinga siko ntango aya kofinga afingelaka nga nini okomprendre mpo nga na ye na bango toyelele eloko te ezaka mpo na defandaki moto akufa okomprendre soki mpe na defandaka moto akufa te soki mpe na defandaka moto akufa te nde makambo nyonso mpe eza mpe te mais tellement ke bango bazalaka bakake fo balenga ye soki apesi alobi voice na kati ya kupu bato nyonso babandi batikita yesu masi alobi marie madeleine asi alobi mama maria moye bato baloba eza te biso nyonso toandemo te biso nyonso toandemo te bofinga ndumba na bala na te Dakisi. eza kisi na ngai ntango okota na fulu na oliango nga moko ntango okota na kati ya fulu kisi na ngai ntango okota na fulu na olia matiti nga moko moto osimbelanga aza te kisi yango depuis 2013 ti lelo kisi yango esilaka nakaka na kisi yango mpe ebimaka te libo bango basaka na belango te nga na ye nga na bango ezala na privé ezala na sortie ezala na entrée eloko towelela nayebi te nawelela na bango likambo moko te mpo ngai na bango eloko nga nayebi eza kaka voice oyo naloba na groupe nde lelo makambo nyonso oyo ekomi alors tellement que naza na monoko ko se défendre il faut na se défendre babiso bazolobaki eza bamensonge eza vrai te eza problème te eza problème te naza na posa mpe moto akwaringa te soki omoni ndoki babelelaka nabeleli message mpona bafanatique na yo message ocomprendre nakoloba makambo bafani nsima message nakoloba nsima bamona voice te elle est consciente et puis abetela bato masolabi soki na efasa voice wana mpo oyo nasalaki ezalaki bombe banga bakanganga yango na efasaki voice wana po ntango olobala moto okoti mabele eza baje ntango olobala motu ke na okoti o mabele eza baje babisote bible mpo tondimaka basolo nakosote bible te banganga kutu basalela bible boyebi yango te boni mosoba boyeko moko aleka na plateau na nga awa te aliloba nzambe koleka na bapaster te nasote bible mposo nasote bible yo oya mpo oloba nini soki nasote bible bango baoya mpo baloba nini yango nazoloba boye bakomprendre biso toza na kongo yango nazoloba boye batika vi na nga na kimia na boyi en tout cas pena cette fois-ci je refuse oyo kaka pena ke mutu alobi aboyi na ye na boyi 100 000 fois na boyi bango baza baene baza babebe nga naza mokolo bana mike babangaka mikolo comme nga naza mokolo naza na 55 ans d'âge bango baa na droit ya korespecte ngai na boyi impolitesse ya bana mike liboso na nga na boyi ya mibale abima na vina ya mibale abima na vina nga po makambo nyonso bakana ekosala esimbi te. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines